ezaka kaba matabisi. Yeah. Uko ezaka kaba matabisi. Yeah. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiubus. Ekofu wa magare ezaka kaba matabisi. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiubus ekofu wa magare. Ezaka kaba matabisi. Yeah, yeah, yeah. Ezaka kaba matabisi. Yeah, yeah, yeah. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiubus. Ekofu wa magare ezaka kaba matabisi. Na yobu kosi ya likolo ndaba kubiubus ekofu wa magare. Un petit conseil, sois généreux de ta clarté. Un mot d'encouragement, un geste de bonté ou un sourire sincère sont les rayons de ta lampe intérieure. Plus tu partages ta lumière pour éclairer les autres, plus elle devient vive et intense en toi-même. Be generous with your clarity. A word of encouragement, an act of kindness, or a sincere smile are the rays of your inner lamp. The more you share your light to illuminate others, the brighter and more intense it becomes within yourself. Kuwa mkarimu na mwangaza wako, neno la kutia moyo, tendo la wema, tabasamu la kweli ni mionzi ya taa yako ya ndani. Kadiri unavyoshiriki nuru yako ili kuangazia wengine, ndivyo inavyozidi kuwa angavu na yenye nguvu ndani yako mwenyewe. Pesa pole nayo na motema moko. Liloba ya kolendisa. Lisalisi ya bola muto makoseka. Ya solo eza bilembo ya pole oyo. Oh, eza kati na yo. Soki ozali kokaba pole na yo mpo, nakopesa basusu mwinda. Yango ekongala lisusu makasi na kati ya motema na yo moko. Pesa pole nayo na motema moko. Liloba ya kolendisa. Lisalisi ya bola muto makoseka. Ya solo eza bilembo ya pole oyoba. Oyo eza kati na yo. Iso Ministry, Sai Secret Cat Apocalypse 3 fois.